Munkumbase yemwana verela ngiwatutaisa mna kontrofurulukala anavonzole vontatu volukala luyindu luyisungula mfundu takifumuka nzambi ngeusinga vana kati wao makanda yezindinga tunafurukiki kamuda muda nkagako muda uwa mfundu takifumuka yako bika mwanda verela nzambi katutiatisa Simba mukanda ya bule ndenge ikozalaka mumesano tokobanda toujours na psaume donc tokozala ya musika te kasi toponi psaume 15 psaume chapitre 15 verset 1 à 5 psaume chapitre 15 verset 1 à 5 baetona ba biblia ndenge tokolobaka mikolo nyonso tokoki kolanda tozali na baestilo tokoki kokoma mpe tokoya mémoire ya malamu tokoki kobomba ntango tokoma na ndako totangi lisusu mpo tokoka kozala na compréhension ya malamu etangi na biso ezali boye na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente, qui demeurera sur ta montagne sainte, celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue. Il ne fait point de mal à son semblable. Et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dedans celui qui est méprisable. Mais il honore ceux qui craignent l'Éternel, il ne se rétracte point. Il fait un serment à son préjudice. Il n'existe point d'intérêt de son argent et il n'accepte point de dons contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Na kombo tata mwana mpe mosantu toleki na biso na loyembo. Na kombo tata mwana mpe molimo mosantu tokomi na ileko oyo tokotangaka mibeko zomi ndenge tokotangaka yango Exode 21 à 17. Mibeko toyebi yango malamu bakotangelaka biso mikolo na mikolo na yango etangi na biso ezali boye komba tata mwana pe mosantu. Alors Dieu prononçant toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée ni des représentations quelconques des choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les hauts plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elle, et tu ne le serviras point, car moi l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité de père sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à la 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage, mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours l'Éternel a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui continue. Et il s'est reposé le 7e jour.
C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose appartienne à ton prochain. Na komba tata mwana pe musantu. Leki na programme ko tanga kuna je pense moto nyonso alandi yango na bokebi. Si je ne me trompe pas, là où j'étais. Nini tokoki kokanga epai wana? Kuna ezali clair. Ce que tu t'as mis bien, te reprendre le même collectif, enfin soyez tous animés de même pensée et de même sentiments, plein d'humilité. Ne prenez point mal pour mal ou ingire pour ingire. Voilà. Biso banso liboso tam toyaka na ndako ya Nzambe tobenge mbana papa Simon Kimbangu. Bakosengaka biso papa Fuma Mbanza bana koloba nini lukala bonso mika myambwa lekela kokimosi lumukela kokimosi tozala lokola bapoala mbwa bokolalela ndenge moko mpe bokolamuka ndenge moko. Tango toye na ndako ya Nzambe, tango tobengami bana papa Simon Kimbangu, esengeli tozala animé na même esprit, na likanisi moko, na sentiment moko, na bokitisi, c'est-à-dire na lolendo te moko ayebi mondimi azalaka ndenge nini. Basali biso toujours rappel na kati ya maloba wana. Lelo awa so totali etamboli na biso to ezaleli na biso ta ekeli na biso kaka na ndako ya Nzambe mwana papa Simon Kimbangu okomona différence. Awa na poto tout comme en Afrique. Okomona bato mosusu bake na ndako ya Nzambe tovandi église ekoti kuna groupe moko bavanda na bakiti na bango ya pembe babongisa koto bato mosusu bavanda mwana mabele ba mosusu baza pembe na bakati ya bakoral baza wana. Tala sikoyo likanisa moko na moko ne bazali kuna bazoteya kuna bazosolola mosusu kuna bavandi ne vandeli kaka bato okoki kovanda mpe ozolanda mateya me ozo participer te. Me na mokanda Nzambe elobi tozala animé na likanisi moko pe na sentiment moko. Toyeli nani? Toyeli papa Simon Kimbangu Nzambe toye kokumisa ye pamba te ye azali bule lelo ezali dimanche toye na makanisi misato minete moko na sentiment moko ye nde Nzambe moto abombi biso. Tozongi moke nsima tolandi mabondeli oti kopesa makatata pe bamama tosali une semaine mobimba topesami litango ya kosala nyonso nango besoin. Kasi mokolo mwa lelo ezali mokolo oyo Nzambe ye moko Nzambe apemaki pe akomisa yango bule. Esengeli tango toye na esika awa ndenge ozalaka na limemia na esengo na mitema mpe ya kosalela ye ya kotosa ye pamba te azali bule. Papa Simon Kimbangu esengeli totambola ndenge elongo bani batata pe bamama tokozwa tango biso moko na babiblia na biso na ndako tokotambola na kati ya chapitre wana nini elobi na biso. Tokozongisa na mabe likolo ya mabe te. Moto afengi ngai yo bolimbisi terme elobi yo longwa yo moko asongisa na injili mpe okende na injili bapino
tokoki kosala eloko wana te. Mondimi oyo babengi deja mondimi akozalaka moto ya kimia ndenge tozomona lelo te. Omoni mpe bagarre ekimi kuna libanda nani wana mondimi aza kuna afingaki ngai ndenge afingi nga mpe funa afinga ye. Soki nkolo Yesu ye moko kutu alobi ntango moto abeti yo mbata pesa litama mosusu babakisa mbata mosusu. Donc cela veut dire que oyo abengami mondimi esengeli tozala bato oyo tolonaka kimia. Mondimi moto ya mayele akoyebaka ndenge nini kobongisela likambo, kasi moto na bwania ayebaka ndenge nini kokima likambo eya. Tozongeli epai wana ezalaka mo proverbe moke batata mpe bamama. Moto oyo azali mayele, l'homme intelligent, il sait comment résoudre les problèmes. Moto mayele ayebi ndenge nini kobongisa likambo. Kasi homme sage, c'est lui qui sait éviter les problèmes. Oyo ayebi kokima likambo eya te. Il se peut que likambo kokoya totali boye elobami boye esali boye ngafona ke nina bunda ngafona ke nasala boye. Balobi na biso mondimi ozongisa mabe likola mabe te, bifingo likola bifingo te. Papa Yves akotelema na bwana na ye na sage na lobi papa Tony yaka tikala. Mais non, ok, tika. Pona nini tango ya pekisinga na kende kokunda te na tika na kende koswana na tika na kosala quoi que ce soit apekisinga tika kokende te. Alors, il a évité même tango na ngana na kende tala ba dégâts ngeke salema. Il se peut que soit pas kobeta ngona kobeta mutu. Nani asali likambo wana kimbangisi mutasali yango. Tala dégâts epai ezoko kende. Mais bango bana bato bakundaka te. Bango bazaka bato mabebu te poani. Soki na yoka papa Yves alobaki nanga kokende te nyeke ezala mie namona ke baomona nga yuma te tobimi bayuma nga funa kende na intervenir nga namona aza mayele nakende koresoudre problème nake nabeti bato nalobeli bato bafingi nga mpe na fingi apres bango bafandi kimia voilà na résoudre problème. Mais epapo nzambe yango te. Luka oyeba ndenge nini ya kokimela likambo ezinga bino te. Wana nde malamu mwana papa Simoti Mbambo. Tango epesamili ngai na yo ya koteya liloba papa Simoti Mbambo. Pasi pe eye mokili pe ngulumi. Tokomi kotalana bato mayele bazali me tozoyeba susu te nani akosala nini. Mais biso ngai na yo toyebi solution ezali epai ya papa Simoti Mbambo. Asengi biso ebele te. A résumé alobi bolingo mibeko misala tokangaka biloko wana 3 comprimés nyonso oza nango besoin ekosimba kaka tozala kaka na kondima ndenge papa Marto koloba na biso po tozala constant. Kangama na likambo na position na yo ndenge ozali ya malamu kasi kokende nango na gauche droite te. Tokomi kolemba ndenge nalobaki na ebandeli toyebi so toye dimanche nini tosalaka programme ebandaka ndenge nini kosuka ndenge nini tokoloba tokobanda toujours na psaume tokokende na mibeko nsima tozwi chapitre mosusu totangi répétition. Bato oyo bakumbi mituka soki otuni bango baaccident esalemelaka mingi wapi akoloba no te na nzela moko molai boye te aloba noka nzela kaka oyo oyebi malamu parce que so meseni nango na nzela aza nakangi miso na niatika accélérateur mo moke wa c'est bon. Bwato esopanaka wapi pembe na libongo epai ewuti na mosika te pembeni kaka libongo mwangu ezotala bwato esopani sauf ki pe bani batata pe bamama elobi ebele. Cela veut dire moko amitala ndenge nazotambolela totika négligence na likambo papa Simoti Mbambo tomesani na likambo
na misala na nzambe te keba na mesani na nzambe na bibi na kotindela papa ta message au répondre nga keba to mesala na likambo te na yebi yango très bien kama papa sino kimama na yebi yango très bien. Ok, c'est bon. Négligence yaka tolongo na négligence totelema tosala mosala nzambe ndenge esengeli po ete mokolo wana papa simo kimbangu asepela na biso mokolo wana papa simo kimbangu atalaki antuka asali mosala kitoko role na ye ayaki na mokili aye kotonga tour de Babel oyo epanzana koreconstruire babwaki biso filet ya récupération ngai na yo ete tokoka kobika. Donc toprofite na ntango oyo neti match ezobeta mababi 0-0 toke na prolongation tosala befort na prolongation oyo esepe ke ça va totante tozela dernière minute ba penalty te tosala befort moko na moko nde mokolo wana toka kolonga le reste ye moko esabomisaki part ya ngai na yo etikali part de l'homme tosala part na biso tosukisi bona komba tata mwana pe mosantu totela motobondela Abiki tokele muzingi anga wasila muza wakambani